Mboka eta moliboye semaine auto tiko zala ozo sila lobby wana mboka Denis Kadima a salaki mo réunion lisusu pona o etali maponomi ya ba gouverneur na 14 provinces oyo ezalaki na problème ba meki epé ko aménager calendrier ezalaki prévu na avril 2022 publication et résultat à CENI, il y a ma gouverneur définitif élu. Alors, moi, aménagement et ça mis mouké. Le 6 mai, il va publier, il va promulguer par chef de l'État, il va compter en fonction pour passer la moussala dans ma province où il y a un problème. Et le dossier depuis ma candidature, ils ont continué. Et que si le 23 mars, on va aller dans le poste pour déposer ma candidature comme gouverneur ou vice-gouverneur, qui va déposer dans le réservé pour la P4. Biso PP4 Tolobi Boye. Nous allons soutenir l'initiative Wana. Nous allons l'initiative Mora Malamu. Pambate province pour État Mola Malamu. Et Sengeli Bakonzi Bazala. Otobengi gouverneur na équipe na Mobimba. Alors dans la province Otoyebi ezali a problème 14 deux provinces ezali na est kuna élection ko Salema ce qui était de siège et Longwe. Alors on a 12 provinces où etikali ne élection ko Salema pe bientôt là toko yoka pe toko mona ba nouveau gouverneur oyo ba ko diriger ba province wana. P4 de la patrie. Na yango ezali likanisi moko ya malamu suite ya moi ba logistique ne sali que ba aménager calendrier wana tala o etali makambu ya CENI toleki na deuxième dossier o ezali ko bouger mokili o pe Congo etikalaki inaptité Congo na nzela na ye ya ministre affaires étrangères Christophe Lutundula asalisaki réunion moko d'urgence asangisi bato cabinet na ye na ba ministre mususu pona ko bimisa ba congolais oyo bazali na mboka ya Russie pe na mboka ya Ukraine tolingi topesa éclairage na makambo ya Russie oyo ezali conseil ma Russie entre Russie na Ukraine nini ezoleka kuna pona nini Russie azolinga apoudoyer Ukraine. Russie tu es bien ezali pays oyo ya munene na monde. Avant bakabwana bakoma Ukraine ba Écosse na ba pays mususu mike wana bazalaka liboso lisanga o bane ko benga URSS. Alors lelo oyo Poutine ne mutozo diriger Russie. Poutine azali na souci que azongisa système ya URSS ye moko akoma ko diriger yango. Na yango autant elingi koloba nini ezali États-Unis na France ba pays o bazali makasi na chimie wa nucléaire ba o basalaka ba mandoki ya minene ba bombi ya minene soki balobi ba bombarder mboka moko songolo pakala ezali na ngoma ya mukepo elimwe. Alors Ukraine azali voisin na Russie na Allemagne. Ukraine azolinga akota na zone ya euro akoma kosalela mbongo babengi ya euro kasi OTAN bazolinga te lokola États-Unis. Alors comme États-Unis azali grande puissance na monde, Russie pas azali grande puissance na monde. Et comme makambo ya bitumba nini bitumba scientifique ya minduki ya ba arme ba bombe. Alors comme objectif ya Poutine ezali azongisa URSS
Ukraine ezonga epa na ye ano dirige yango na yango il est ça na yango lobby Russie a bombardé capitale ya Ukraine na Kiev a maîtrisé ville wana eza na contrôle na ye akotaki na deux provinces moko ya Ukraine a bombardé batu bakufi plus de 17 000 personnes o bakufi na Ukraine. Alors alobi na États-Unis na France boye botela makambo na musika soki bokoti na okota pe makambo na bino pe États-Unis alobi na ye boye après nzambe na likolo na mokili eza biso États-Unis tozopesa conseil otika makambo ozosala pe tokosuspendre yo na makambo oyo etali Organisation des Nations Unies tokolongola yo alobi ata bolongoli ngese eloko te P4 alors abomisi bato ebele na Ukraine jusque là Amérique a tenu plus de 17 000 soldats bakende kuna na Ukraine kokotela Ukraine. Alors tala oyo ezoleka na Ukraine yango biso pe na Congo tolali pongi te ministre ya biso affaires étrangères Christophe Lutundula asalisaki réunion moko ya mbangu po bayeba koevacuer bakongolais bazalaka na Russie pe baoyo bazalaka na Ukraine bazonga na mboka pe baministre ebele ya affaires étrangères ya bapays mosusu basali lokola ndenge Christophe Lutundula asali na yango oyo ezali guerre ya bagangolo biso RDC na Afrique président na biso ya Afrique ya Union africaine Macky Sall apesaki bango conseil alobi totika guerre ezozongisa mokili nsima. Or Poutine azali na poste ya 3e guerre mondiale comme azali na babombe moko ya makasi oyo ekoki kobombarda ata un tiers ya continent to un tiers ya monde ya globe terrestre. Souci na ye eza ke non akoma kodirige monde. Alors Chine azalaki nsima na ye Chine atali ndenge bato bakufi na Ukraine alobi te tokoki kotika makambo boye te na se retire napesa ye conseil atika. Russie azali accompagné na pays babengi Kiba azali accompagné na Algérie Afrique pays na biso ya Afrique azali koencouragé na makambo azosala na Ukraine. Alors tomoni yako biso P4 tokoki koloba ke makambo ezosemesa mabe tolingi guerre na monde te soki guerre eye na monde tosali 3e guerre mondiale po première guerre mondiale esalamaka na 1914-1918 deuxième guerre mondiale esali na 40-45 soki toye susu na 3e guerre mondiale retombe nango ezala na Afrique po économie na biso bien système alimentaire na biso eza trop faible na Afrique tokosibir makasi bandeko wana bakolongwa Europe bakolongwa Amérique baye na Afrique en Afrique pe système alimentaire eza faible tokokoka kovivre malamu te yango tozosenga na bakonzi ya likolo bameka kobunda kosala diplomatie ya makasi guerre wana esala nini esila oyo etali Jules Alingeti ya IGF oyo azali kosala mosala ya malamu oyo ezali komona na miso na biso azali kobunda na réserve d'échange mboka na biso ekomi na réserve moko ya likolo donc même atele tomoni baretombe nango te baretombe nango ekoyakala te oyo etali 10e sommet ya bachef de l'état oyo ezali na Concorde mpe ya paix ya Addis Abeba esengeli to comprendre malamu eloko wana mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi ayambaki 7 présidents ya Afrique na cité de l'OIA mpona oyo etali sommet ya la paix ya Addis Abeba basinya mpona RDC na 2013 mboka na biso toyebi ezalaki na barébellion ezalaki na basécession ezalaki na mwa bambulu ekebele. Alors na 2013 bakonzi ya Afrika basanganaka balobi totika RDC vivre kimia. Alors sommet wana yotaki koselema en Afrique na RDC na OIA na biso na Mongalema. Kuna balobeli nini? Balobeli makambo ya paix kimia erene na mboka totika kotangisa makila totika kozwa pouvoir par force totika
makambo oyo nyonso ekozongisa mboka nsima ekozongisa RDC nsima P4 alors ezalaki sommet moko malamu esangisaki Antonio Guterres azalaki mpe ye apresidaki bandeko na este esangisaki mpe secrétaire adjoint ya ONU Jean-Pierre Lacroix azalaki wana na bakonzi basusu basalaki yango na Union africaine mpe bamartele ke tokosala de toutes les façons kimia erene na mboka na biso bagere ya mike eza na este kuna esila bandeko na biso ya este bazwa kimia P4 mpona komonopolize maloba te na kotikela Cordon Noël maloba abakisa oyo alengelaki P4 merci mingi na biso baetomonani na oyo esika lolenge ndeko na biso Cordon Gelor awiti komanola biso makambo etali maponami eza bel et bien na 2023 oyo nanu eza ba gouverneur toyoki déjà calendrier ndenge a expliqué biso alors biso na P4 tozali toujours ko soutenir yango esengeli maponami wana esalama mpe pesa biso avant na 2023 mpe ekosalama ndenge bakambi ya likolo basili kodeside alors biso ba militaire P4 yango bazomona même na se ya mbula toza toujours là po objectif na biso maponami esalama po to évaluer parti na biso alors soki ozomona biso awa ndeko pusana oyeba mayemayi kotambola po lobi na yo ezala malamu lobi ya Congo ezala malamu motala oka mwa moke oyo nabongisaki mpona kosensibilize lisusu biso bayimboka yango wana merci beaucoup Merci beaucoup Cordon mibale o baleki liboso na ngai natondi bino motondo mingi na ndenge tokomi awa na se ya mbula mpona topanza nteke tokutanaka chaque vendredi mpona kokutana te uswate mpona kaka tomonana teke tokutanaka mpona planification oyo kolobama lelo yango moni lelo bandeko na biso na se ya mbula ezobeta eza na bato oyo bazozwa pongi na ntongo bazobenda dra bazofinika dra me biso tobimi na kote 4 oyo ezali parti chere ya maître Landu tobimi puke tobunda bitumba na biso ya 2023 ata toza mwa noyo oyo bomoni ya moke bamisusu ifele bakoma deja awa me vike mbula yango moni bakomi te donc biso ata mbula ezobeta tomonanaka eza boye te tokobanga mutu te tokokima mutu te na baelektio kuta 2017-18 topoli mbula tokati baebale likolo na maya boyi likolo kuna mbula ebeti tokende puke tolimisa mo na mboka betelani mandudu me tobatelaki mbula te totemboli tolobi na megafone donc biso mpe il faut tolata esprit wana eza boye te ata olobi ke nga azala mosika mbula ebetaki lata esprit ya travail ya tribune du peuple lata esprit ya bandeko na biso ya UDPS lata esprit ya bamilitant ata tokozala moke ata tokozala ebele te me tomonanaka na tribune du peuple oyo ezalaka chaque samedi awa na 7h de 6h30 à 7h15 s'il vous plaît tokima mbula te tozala déterminé parce que baélection kala mingi te soki tobatami mbula ekozala pasi pour ke bato bayeba ke tose sacrifie bavi na biso eza
Parlement debout et le caca chaque samedi. Awa na wenzi ya kanza oto bengi wenza manweka. Tribune du peuple et salami pona banyama tebe sali pona biso. Eza boete. Mais moi avant le message et pas maman Mireille, ye azo pesa la biso. Moi ma bongusami oto pesa ki elobi. Avant la pesa na komeka ba expliquer muke. Bomoni ndeko na biso oyo azo filmer. Azali na chaîne oyo babengi PSTV, donc Platini Samba télévision. Nakanisi na kosite eza boye te. Soki tokoti bino na groupe ya WhatsApp boyela kobima te po parce que oza na mega te te. Tika groupe wana vanda kaka na bamega na moke telaka biloko oyo atindaka ya P4 eza boye te. Parce que Platini Samba azosala promotion makasi na makambo etali tribune du peuple. Azosala promotion makasi na makambo etali P4. Il faut te féliciter ye. Soki mona P4 omoni video ya Platini Samba na kati ya groupe na biso luka moyen otala avant tellement 5 minutes, tellement 10 minutes otala nini oyo atindi. Atindaka rien kaka makambo ya P4. Tokani? Oui. Tolaseka un message et pas bato ya tribune du peuple te. Message otozo lancé ezali message ya bana nyonso ya P4. Soki bomoni Platini Samba atindi ba photo, ba video oyo eza ya P4, luka oyo ba P4 losala nini. Mais oyo tozo linga te na kati ya groupe ya P4 na kati ya réseaux sociaux ya page ya P4 botindila biso ba photo ya TikTok te nalobi mabe nalobi mabe toza na besoin ba image ya TikTok te oyo tokofanda toseki te toza na moment oyo botala nini P4 azosala na lubefu P4 na lubefu apublie nini tomonaki bona mboka mwana bute secrétaire général na kombo ya Jires Ngongo asalaki voyage oyo président na biso national apermetaki akende na mboka ya Kindu na province ya Kindu na Maniema kuna bomonaki nakokoma akomi mbala moko alage ba message epuis lobi bomonaki ba audio atindaki boyokaki. C'est ça que nous voulons. Tolingi to mûrir bato na esprit ya P4. Tolingi to mûrir bato na esprit ya président national ya ba membre na biso ya P4 oyo basalaka ba réunion na RDC Mobimba. Donc Platini il est mieux placé ya kopesa na biso ba information oyo ezali réel na temps réel ya P4 eza boye te. Mais oyo toza évité kozwa ba photo oyo ezoko se marie te na makambo ya P4 esi na lobi mabe na fingi mutu tozoko recadre kaka information pour que bato na biso oyo basali na kati ya P4 to comprendre que souci na biso majeur eza ke ba information ya P4 elekaka na groupe nyonso ya P4. Mais tolingi te toyoka ba information oyo eza ya P4 te oyo olokoti yango soki wapi otindeli yango gelo préparé oyo eza information euti na bakongo balobi mutu boye boye akimaki wana eza ba information te. Toza na besoin yango te. Landa TV, landa radio oyoki info moko bruit omeki koyungula yango okoti na laboratoire sima olobi eza boye te. Merci beaucoup. Moi ndambo oyo na préparaki mpona moi recadrage mpona ba groupe na biso ya réseaux sociaux yango wana Platini Samba soki osilisi ozwi biloko oyo ezoleka lelo oprépare yango olambi yango bien obwaki lekisa message oyo mpona tobongisa kaka makambo ya biso ya parti eza boye te. Peut-être mettre dans mon peuple likia mettre dans mon peuple
likia. Natalal mopesa likia. Peut-être moto. Peut-être moto. On faisait un pio. On faisait un pio. On faisait un lala. On faisait un kima.
ya Malweka. Pe partout na bakomi nyonso, en tout cas P4 eza ko cartonner. Pe ngai na lobi na ba mama boye. Oyo tokokota mois de mars ezali mois ya ba mama. Ba mama botelema. Mama moto amona liseko ya Yesu. Mama nde azalaka responsable ya ndako. Tata bimaka tongo, mama nde atikalaka. Yango ntango bana bazokende bulu ete bakondanaka mingi kaka mama mpo atikalaka na ndako. Ndenge nalobi na bamama boye, a bientôt mois de mars, mama telema ntango telemi na losambo kobosana kota P4 na kati te. Po P4 yango nde ezali espoir na biso na Malweka, ezali espoir na Manyema pe partout. Ntango biso na mama totelemi seke likambo wana tokende nango tina suka. Mois de mars mama nyonso bongama. Esika nyonso oyo ozali yebake mois de mars elingi ebanda. Mama telema esika oyo ozali sala mosala ya P4 ndenge esengeli. Epuis na bakoordination mosusu baselile mosusu esengeli boyebaka ke soki batindeli bino message toyebi place nini tokokutana mpona mabongisi ya mois de mars. Mama tolala pongi te, batata balobaka bamama mpe tozala deja ya koloba soki totelemi te antuka ekosala mabe. Mama telema mois de mars tobandi deja kofete. Kende na selile na yo, kutana na prestance na yo, oyoka maye oyo batindi epai na bango. Bongo to bongo te. P4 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 bapresidente nyonso bayebi rendez-vous tozala yango lelo na 16h. En tout cas korate te présidente nyonso okita oyoka message oya kopesa na selile na yo. P4 nabanze yokani tokobenga sikoyo papa na biso papi koko oyo awuti na tendele ayebaka coordonnateur oyo supervise lutendele mobimba aza kopanda lesu teke P4 vraiment ce moment ni mbule noti tala nde etene ekomi na ye ase makambo eza mineur P4 vraiment bandeko balingami tozala esengo makasi ya koloba makambo ya P4. Peut-être boyokaka P4 bomonaka P4 boyebi te P4 avandela nini. P4 vraiment avandela na 5 piliers. Avandela na 5 piliers. Et comme on a réfléchi 5 piliers, on a moni le Pentateuque. Voilà 5 livres de Moïse. Mais on a P4 dans 5 livres. Oh, il y a P4 avant. Vraiment, dans le Maka, Dieu est la patrie et ça pas maté. Et ça parti 11 ans Bafona. Et ça parti 11 ans Bayebi. Et ça parti 11 ans Baza au centre de la soki nzambe asali swana likamokili elinga te nzambe ka esalamaka biso toza parti ya nzambe. Bapilie eza mitano soki oza na kati bapilie ere bakangaki Samson atobele misu bamemi na kati na tempele me lokola ntango miso ezala komona alenga na kati ya temple ayebaki ezalaki na bapilie moko minene esimba temple wana bato babosana nkena suki ya salombe mpe ebotaka nango mpe kaka alobi sama asilaki na ye soki Samson asilaka mbala moko yango bakanza P4 ekokufaka te mpo nzambe aza kati na makambo bato baperde espoir na Samson keko ebisi bango bokende kotanga bisika na pile minene wana eza bandeko P4 eza eloko monene toza na 5 piliers tokende mbangu ba parce que ntango bapesika eza vraiment moke mposa kopensame ntango ezolimite ngai toza na 5 piliers. Parmi les 5 piliers tokolobelaka bapilie mibale ya liboso bapesi ngai nzela tolobela ya liboso pilier monene
balingi kotanga nzambe liboso na makambo nyonso bisika nzambe sabomoni batata mikolo bazolonga mosika bazo aseke makambo eza ya masaki te elika eza esanga eza bamoso basolobaka basalaka bongo nazalisa bino boye ntango tolonaka semence ebotaka lisango mbala moko te ifozela otya mati olongola matiti otya mamai nsima na mikolo ekopesa mbu ekadre yango oyo ya liboso balobi na biso boye Dieu est la patrie au centre de notre action. Cela veut dire peut-être eluka nzela makila te eluka nzela sacrifice te nalobi te bisika nzambe azala elonga nde avandela vraiment mokonzi nyonso masiya parceke ye nde aloba toute autorité vient de yabona totapema nzambe kati na masolo oyo yo baaction nyonso biso tosalaka tolobake nzambe yosala yo lekala liboso biso ozala nsima na yo soka bayi basalaka nsima na nzambe eshuwaka oyoki yango atobetemete balano maboko asiaango asaki yoka mibale tokeneka na mbangu mpe na mokuseka balobi na biso boye le respect de la constitution et des lois de la république par tous. Cela veut dire peut-être lobi aza moto moko avandeli mpe andimaka mpe amanolaka mibeko mboka na biso tovandeli constitution pouvoir opekata akozongo na makila te akosimba manduki te akokabola mboka te me pouvoir na ye akoponama ndenge balweke sepla na pekate kongo sepla na pekate akozwama na pouvoir na ye na nzela kotosa mibeko na nzela kotosa konstitution mboka na biso mpe na nzela bomoko peut-être asanza abomi posa midi mpe mosusu eza Go